Mamae 2024, gaffe guerre, to yelibino solution. Bon abba problème ya, trompe, fibrome, myome, kiss, règle abondante, gaffe guerre, to zalina solution. Yo oyo, okota, ménopause, atana 65 ans, na gaffe guerre, oko simba moana, ebongo, oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, posa ya moi si et qui maillot. Qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu ma bengi nduta bouton tache acné gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenge bimi ki toko na fête tozalina gamme complet ya pakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe, papa, maman, takana des jours ya pamba, omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans oko ta salle des sports. Kisi ya injection, pe comprimé, na gavke, bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango to awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Na Gavker la famille, ba solution matakita, na Gavker, bika na yo libela. Bande konanga Gavker, aye pona kosunga batu nyonso. Hein? Aye penza otolo baka pona kosunga batu nyonso. Obela ka mukongo sala ka yo pasi. Tension etungisaka yo, sucre etungisaka yo. Na ebite nini etungisaka yo bande konanga na Gavker, ba solution matakita, eza nango. Gavker aza wana pona mibali, aza pe pona basi. Si utu biso basi, tozala waka mke mke olibumo, emataki, ezonga ke sala ki boye. Kuto ezana basi mosusu, deja a l'âge de 40 ans, ba docteur ba ebisa bango keno okobota kate. Mena Gavker la fami, kuna obota na yo, simba mwana na yo atana 60 ans, oboti na ndenge moko ya bien. Pona ba papa na biso, ka ndenge zalaka, papa ozobela mukongo, papa ka ndenge zalaka ba, eh, ba biloko ebele ebele. Na Gavker solution na yo eza, na système moko ya bien. Bazalaka na bango 24 heures sur 24 heures en ligne. Basola rapé kitoko. Kitoko penza ba yo kaka. Soki oyie koyebsa nini ozo bela nini ozo tungisa yo. En tout cas ba yo ka yo na mpete nyonso. Na malembe nyonso. Pour que basungaye. Basungayo plutôt. Na Gavker ba témoignage eza ebele la famille. Donc ton lo ba bongo Gavker. Nga moko deja na yebi. Hein? Na système moko ka ya kitoko. Voilà. Toye lisusu wa ndeko na ngana makambo ya ndeko na biso. Kandenge to mona. Kandenge makambo ezo kende. Rafin lelo aza lisusu te. Rafin lelo akufi. Bandeko na ngana eo sala pasi pe mawa. Tant de personnes ba oye bate. Rafin aza nani. Azalaka komedien to azalaka nani te. Azana ye komedien te. Ye aza tiktokeze. Aza YouTubeuse, aza chroniqueuse. Kande boyo kaka mama itwali Ines TV au sala banalize, yepe abandaki ko sala banalize bandeko na ngai. Yepe abandaki ko sala banalize, kande nge mutu nyonso asalaka. Bandeko na nga, eza na ba makambo kande na lobaka dans la vie hein. S'il vous plaît. Ata soki ozana kanda ya ndenge nini. Il faut ko kontrola ka maloba ozo bimisa na munoko. Parce que tant que bimisango, surtout sur les réseaux sociaux, eza na ba maloba mosusu etikalaka. Tant que mabe kokota, batu, ba ozongisela yo maloba wana. Ke tala kutu asala kibo, tala kutu alubaki. Kokufa ya ndeko na biso Rafin Tumba El Patrona. Bandeko nanga ekomi na makambo ebele. Lelo o bakomi ko bimisa bakombo ya batu mosusu. Avana kota na detay ya makam nyonso ekozala malamu na ya kopesa nanu batu bambote. Ha? Bino nyonso balandia etwaline Ines TV. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi.
Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue na chaîne Abiso ya Etoile Nines TV. Bienvenue na bino nyonso batwa sika batwa kala. Bino nyonso penza bomesana kolanda biso na eko yamba bino ka ndenge zalaka na ndenge moko ya bien. Na lobara toujours hein, soki to tia ba video ya sika par libaku okoti na chaîne Abiso, osepeli na ndenge mama Etoile Nines TV a osala ba analyse. Tondenga au solo là, on oublie que non, on a peine à la posa, n'a pas la famille Pé à Etoile Nines TV. En tout cas, on s'en a eu au s'abonner massivement. Tant que vous abonnez à Bongo, que vous en a pété, que cliquez sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lo bakana biso chaque jour, chaque minute. Et pourquoi pas chaque seconde tokos makasi. Bande konanga kande na beta kama solo et zalara toujours malamu mingi ozo landa anga. Zala penza ya kovanda. Bisika nyon so zali, zwa kiti na yo vanda. Tango zo vanda kawana, tia mwa mai, tia mwa ji, tia mwa sucre. Mwa bilo kope ya kolia e zanga kate na system kaka ya tokos. Bambote na ye moko Linda Bukulu Bukulu ya Balinda, Bambote na Madame Judith Diampoviza, Bambote na Mama Céline Kaba Kaba, Bambote penza na Madame Marie José Tchala, Bambote na Madame Sidonia Siala, na pesi Bambote na Madame Grasse, Madame Grasse Mpoi, na pesi yo Bambote, Madame Princesse depuis quelque part, Bambote na yo yango wana. Bambote na mama Josephine, bambote na mama Tina, kandenge zalaka. Congolais, congolaise, partout, ozali kota la biso, to yelio, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya komine ya maluku ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali pla, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote. Ande kona biso ezali kotala biso, kontakte biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit ce qui ozo somba à partir ya 5 terrains. Donc à partir ya 5 terrains mata aux ali na possibilité ya kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o izali affiché pour na beaucoup plus de détails. Ba mapango penza ya kosomba yango yo. $350 ya pamba ozana lupango. $350 ya pamba osombi lupango. $350 ya pamba. Ba bengi yo pe kolo lupango, papa lupango, mama lupango na système moko kaka ya tokos makasi. Kande na lobaka, okoki kosomba na yo 5 mapango, 10 mapango, ezo dependre kaka na kapasite na yo. Soki po lobi ke non na somba nanu moko, na bandu tonga kama lembe, wana etali kaka yo na system moko ya bien. Voilà la famille, tozongi na makambo ya ndeko na biso Rafine Ntumba, El Patrona. Lelo oyo azali susu na biso te. Ebele abatu, bawandaki kolanda ye. Barando ezala ki somo mata kita barando nde barando kande to lobaka mutu soki akufi to lobela eka malamu mais ezala ba circonstance to ba situation mosusu ezala toujours ba to ba se rappela ka toujours que tango mutu azala ki wana pe kontaka yango na lobaka toujours ezala ka toujours malamu mingi soki ozana bomoi. Bongisa nzela. Yeba ndenge nini ya ozala na baninga. Yeba ndenge nini ya otambula na baninga. Ezala kabongo. Lelo oyo ebele ya batu.
ebele penza abatu bako kota lifelo likolo ya mbongo. Pourquoi? Parce que alingi mbongo suko ye pona mbongo wana pokazwa mbongo il faut ya ko finga ka batu ye il faut ya ko sambwisa batu il faut ya ko bebisa ka ba reputation abatu et c'est qui n'est pas bien. Lelo oyo papa na biso prophète Denis Lesse amemi ngambo amemi penza ngambo na liwa ya ndeko na biso Rafine. Bien que ba source ya liwa na ye ezo bima ebele, ba makambo ya cancer a motema, 2 ans passé, ba docteur bazala ki wana, bazaki na posa ba sunga ye, me ye moko abanda ki kobo ya ba rendez-vous na ye. De l'autre côté, pe ba ye ko zongi se la biso ba émission, oyo ndeko na biso Rafine asala, après ko sa l'émission wana, et ko sala ke non papa na biso prophète Denis Lesse yepe azonga ki pona ko sala émission. Émission o Rafine na sala ki ezalaki na matanga ya papa ezaki papa ya Denis Lesse entre papa et grand frère ya Denis Lesse. Akufaki suko tala ka matanga ndenge koti. Alors prophète na biso Denis Lesse abandaki ko se filmer ndenga zo lela. Ti ndenga kweya ki apesaki garçon moko téléphone a komi ko filmé ye. Alors, tandenge zalaka ye po na prophète Denis Lesse aloba ki na ye keno alingati kaka atia ba video wana abando se rappelaka. Na liwa ye moko obenga ye papa na ye er mosusu obenga frère na ye. Donc ezalaki mwa bongo yango mwa ba confusion eza mwa ebele ebele voilà. Sikoyo, e ko sala ke neko moko youtubeur ayaki ko soa video wana, ayaki ko lance yango sur les réseaux sociaux. Bon, tango video wana kotaki, c'est ainsi que, kane to salaka ba analyse, parce que biso nyonso toyaka, soki to moni mwa likambo, toyaka, mutu na mutu salaka analyse na ndenge na ye. Zana batu mosusu, akoya moni likambo, asali analyse ya kofinga, batu mosusu, akoya ko sala analyse, kanenge zalaka alobi kote ya malamu, alobi kote ya mabe. Batu mosusu ezalaka bongo. Suko ndeko na biso Rafine na ebite analize o ya salaki. Papa na biso Denis Lesse asepela na ye te. E ayaki ko salaki non? Papa Denis Lesse, prophète Denis Lesse. Ayaki ko loba. Mwa na mwa si oyo na zo kote la ye prière. Na o kote la ye prière. Ti si mwa toko mona. Batu mosusu babeli maboma me ye toko mona. Siko tanga loba ki bongo na ebite. Après ko kende, prophète Denis Lesse. Abenda yuko sambela, to, ezalaki ka maloba ya koloba. Lelo oyo, ehe ko sala keno Rafine akufi. Bien que ba docteur ba lobi makambu na bango, mais il y a aussi d'autres personnes ba zongi si maloba ya prophète Denise. Siko ba tu ba komi ko banga keno, prophète Denis aloba ki. Lelo toza wapi Rafine akufi. Batwe bele, kandenge boyebi, bakomi koloba. E komi ko sala pasi pe mawa. Yango la fami nga na lobaka toujours, na vi, hein. Ifoto ye baka ndenge nini ya kotambola. Ifoto ye baka ndenge nini ya kotambola. Zala bien na batu. Mokili ya lelo, c'est vrai, ba opportunita ko zwa bambongo eza nango ebele. Ba opportunité ya ko sala mbongo eza nango ebele mais soki ozala na maîtrise te yango to mona ka bato ebele babunga kanzela bato ebele bakweyaka ezalaka toujours malamu kozala na maîtrise e kozala bien penza mingi makasi lelo ndeko na biso Rafine atiki biso ka ndenge boyebi mabele mokonzi basi kitoko ba kunda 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 bango alors place union sozali, place union solandara etoali, Inès TV, yebaka keno, vanité de vanité, tout est vanité. Quel que soit mituka, quel que soit nin, kandenge to mona ki bandeko na biso mosusu ya basi, bakota ki Dubai pona okendolia kaba nye, wana nyon soka loko swa mbongo. Lelo to komi komona bandeko na biso mosusu ya mibali, bakomi kokota banda kwa banganga, pona succès, pona mbongo. Bandeko na biso lelo bakomi kosala bisala sala pona loko swa mbongo. La famille. Mbongo oyo zo kendo lo kote la. Banda kwa banganga butu mo bimba ola la kate. Mbongo oyo zo kendo lye la. Banyen. Lelo to lobi yo kokufo otika mbongo wana. Mutu oyo vanda kadase ya moi. Libela azate.
Alors c'est pela na onzamba pesio. Luka mbongo na ndenge na yo ya bien. Ezalaka toujours malamu soki muto akufi bakomi kolobela yo bolamu. Eza na ndeko na biso moko YouTubeuse mosusu akufaki Angelica, si je ne me trompe pas, akufaki na 2022. Mutu nyonso il fallait voir. Batu balobela mwasi wana bolamu na niveau moko pas possible. Balobela ye penza bolamu. Yango ezalaka toujours bien soki ozana se ya moyi. Ata na quartier place oza ezala te ke non. Oh, yo penza mutu a media il faut kaka ozala malamu te. Ata na quartier ozo vanda, zala mutu a malamu. Liwa eye bisaka biso te. Eye bisaka biso te. Ata batu o ba sambe la kanzambe alobe la kabango. Ba ye ba kate jour ba kokufa. Ako tiko ye ba liwa ya mutu tel. Paske nzamba lobaka. Ako tiko ye bisa yoke mutu wana azali susu na ba jour ebelete na ba mwa ebelete. Pedatra mutu azo bela na ete. E apre omoni ka mutu wana ye kokufa. Me pona ya yo moko nzamba ko ye bisaka yote. Ako ye bisaka yote jour nino kokufa. Ogoye bate. Yango ezalaka toujours malamu. Bozo na ba quartier ye ba ndenge nini ya kozalaka na batu. Ye ba ndenge nini ya kose komportaka. Banga si otu nzambe. Na vi ya lelo banga nzambe. Na sengi na bandeko nyonso balandaka itwali ni Nest TV. To banga nzambe bandeko nangai. To banga nzambe. Ngana lingananga ko beta masolo bongo ya liwa. Eza po na koyako la musaka biso. Peut-être que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en normal. Mais tant que tu as eu un bongo, tu as conscience. Tu as eu conscience de ma cambouna, tu as eu un bon salaire. Ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Mais dans l'église dimanche, tu as eu un bon prière en langue. Mais tu as eu un bon salaire. Wana nyonso eza kapo na nini? Ona ibaka, comme ça na somba ka sucre na nda côté, comme ça na somba ka nini te, comme ça. Te, mwana nzamba za la ka bongo te. Mwana nzambe atambola kana ko banga nzamba ta soki ozana ngote oyebika ke no, nzambe aza wana, aza papa na biso. Soki na zui côté oyo te nzamba ofongo la porte na côté mosusu. Eza mwa bongo. En tout cas zo sala pasi. Na yeko senga kala bande ko na biso ya ba Congolais. Ndeko na biso Rafi na si akufi. Akufi nzambe moko ayebi le pourquoi zuye. Ya el, ya koloba eza ebele mutu na mutoro ya kobimisa version na ye. Me, o to yebi ka keno eza ba plan ya nzambe. Paske soki nzamba lobi keno, se fini pour toi. Moyen osa lotrema ekozalate. Dondenge toza na se ya moi, to dependra ka surtout na nzambe. Soki nzamba lobi keno, se fini. Pour ça les l'autre côté. Donc eza moi bongo. Alors eza pour na biso to tikali to bongisa banzela na biso soki obando tambola na nzela moko eza bien te nzela ki muibi nzela ki ndumba yo misala na ezalaki ko finga ka bantu yo musala na ezalaki soki nini c'est le moment ya ko bongisa c'est le moment ya ko changer c'est le moment ya ko bando banga kanzambe c'est le moment ya ko banda surtout ko tambola na ko banga nzambe pour que tango moma ekoya, tango ngonga na we kolila, oyebike na oko ta place moko ya bien, na kolila te. Eza mwa bongo. Courage, surtout na bandeko nyonso, o bazala ki mwa close, na ndeko na biso Rafine. Congolais, congolaise, partout, ozali kota la biso, to yelio, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15, awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo, ezali na problème ata mokote. Ande ko la biso, zali kota la biso, kontakte biso na numéro oye ezali affiché na ba bande d'écran na bino, kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oye ezali kote kamana $350 ya pamba. Na $350 ya pamba, ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis, il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit, soki ozo somba, à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, aux alliés la possibilité il y a kofuta ndambu.
Voilà, opportunité yango na porte yanda kunayo. Contactez ba numéro na biso oyezali affiché pour na beaucoup plus de détails.